Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tala Myriam. Oyi poto pe moto yamba yo yakani na mukanda o yakani na ndako bato pe moto yamba yo. Ozwa mukanda pe boche pe ozu mukanda. To yeli makambo oyo lekana kala bamboka oyo. Pourquoi oza zoba na niveau oyo? Kakena fulu yo mama, kakena pesa yo kombo na bango fula yo. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mobile na yo o aza china te wana. O azo mona be émission oyo zo sala zo finga ka bato zo le mana ko pesa yo éducation zo le mana ko pekisa yo. Aza mobile te. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Kenda ka poto kenana ndako te Myriam. Okena poto kenana mukanda na avion te Myriam. Okena ko zwa kuna na ko zwa. Na mama na o asala ke mission choko la tanzoto susi bana mutuchi likolo choko na choko. Mama mukolo bongo na sima Karine ozoyo ka sonto wa mama Karine. La Fondation Musakai ba memeli biso ba produit oyo eye kosilisa problème nyoso ya loposo. Ndeko mwasi ndeko mobali yoka sango ya savon magique, crème magique et salami na base ya dongo dongo sans hydroquinone. Osana nduta bouton topetache na nzoto na une semaine ya pamba poso na yo enzoto ekomi lokola ya bebe. Otuni ngai soki okozwa yango wapi? Welisa benga na numéro oyo 085 140 10 30 na suka tope oleki na veni Kimvula numéro 44 arebaka yau na komini ya Bandalungwa. Savon magique, crème magique et salami na base ya dongo dongo sans hydroquinone. Poso na yo enzoto ezonga kaka lokola nzambe akelaki yango. Bonjour Vachina, bonjour Banamon, bonjour Karine, ma belle, bonjour. Des bisous à trop. Bonjour mon frère Nicolas Mokondi. La chaîne qui dérange actuellement, donc ça sale. Je veux passer un petit message par rapport à Myriam en fait. Par rapport à Myriam. Myriam, même si le lot Karine a Zambabé, même si le lot Karine a impoli, mais il a profité de ma Karine. Tu as profité derrière Karine Myriam. Tu as un grand invité. Même si le lot banji no kofinga Karine, tu as dit pourquoi. Karine est longue la Karine té. Karine est longue la Karine té. Et tu comprends? Oso fing sa mobile no. Tu as na posa ko finga mobile no té. Tu as na posa ko fula ote mais tu as lobela yo. Ko lobela yo eza ko fula ote. Karine a sa fula yo. Senga merci na Karine ta sa bimisa yo na YouTube, bimisa yo na miso batu bisiko yo zalaki ya ko bombana. Yo lingo lo balelo yo tikala ko lia même 1 euro à Karine te na sima Karine te tikala ko lia ngote. Mais pourquoi bino ba congolais bo bossa na kambango? Yo zo lo ba Karine a finga rabatu. Moi j'ai vu émission tu l'as appelé depuis au Bengiti au Kati. C'est juste moi insulté au bandu ko finga bato bandu ko finga ba bêtise. Soit disons Karine mutaza impoli. Karine muta finga ka. Mais yo po fingi poani. Fallait yo po lo ba makambo o ezana nzela o moto yo zo lo ba makambo. Mais yo appel na yo au côté appel na yo cho aussi so banaki ko finga.
ozo finga ma ofingi bato oyo fingi na sabi lamba wana eza pe mibala bato baza pe ba responsable yo mobali na yo o aza china te wana o azo mona ba émission oyo ozo sala ozo finga ka bato azo le mana ko pesa yo éducation azo le mana ko pekisa yo aza mobali te parce que vraiment mobali azalaka na place na ki mobali comme bino mibali a poto mbasi a poto moto bolesaka mibali bino moto bozala na pouvoir sur mobali alobi oti libanda yo okendaka poto okenda na ndako te Myriam okenda poto okenda na mokanda na avion te Myriam okenda kozwa ngo kuna na kozwa na mama na oyo asalaki émission tioko elata nzoto susi bana mututi likolo tioko na tioko mama mukolo bongo na nsima Karine ozoyoka soni to mama Karine oza mama Karine oyoka soni ko bino bazairo boyoka soni te kwani donc YouTube comme ya bino bazokumisaka bino bazokumisa bino te boyoka soni quand même osalaki basi la bino ki bo responsable na bana na bino mpe bazomona baémission bozosalaka c'est que boza djine te Karine akosala 100 000 émissions na journée Karine azana mwana te oyo peut-être akoyoka soma mwana na ye mais yo soit disons za mwasi libala oza na bana ozoloba ti Karine abimisa mwana nzambe moto apesaka bana yo koloba nalobaka na bino yango ezala yo ezala manike boza na liloba moko te na nzoto ya Karine oyo ekokosimba parce que bino boza banzambe te moto azala liloba kote oyo na Karine ekokosimba eza mama na ye eza bino te Myriam zala na soni ozalaki na kati ya garde linge babimisi yo Karine afuli yo lelo bafille mosusu bazanga gaz na nzoto tozana biso na posa kofinga mobali no te Myriam tozana posa kofinga mobali no te mama tozana posa kofinga mobali no kangaka monoko na yo kanga monoko na yo mponga naza chinois oyo basalaka bagene ete naza chinois ya kaka kape na mwana poto te yaya toyebi makambo elekanaka na poto soki moto abwaki ngunda na ye mondele akojonkise na avion te toke nani barepondi ye te pourquoi yo oza zoba olingo misutisa olingo olakisa bato ya kine parce que yo ovanda na poto olingo okosa bango tala Myriam oyi poto mpe moto ayamba yo oyaka nini na mokanda oyaka nini na ndako bato mpe moto bayamba yo ozwa mokanda mpe obote mpe ozwi mokanda toyebi makambo oyo elekanaka na bamboka oyo pourquoi oza zoba na niveau oyo Karine afulu yo mama Karine apesa yo kombo na bango afula yo so disons leader oyo ozoloba wana vraiment héritier pourquoi pas héritier ye moko azosalaka badélire oyo bino bokoma okufulela na bino na nsima balider bino bokomona bino kokufelaka na nsima balider bamikala balider oyo mpoka so balider bakende na bino wapi bakokende na bino bakosupe bazomaka bino bandako bapesaka bino bachèque chaque fin de mois mikala balider oyo boyokaka soni te poani balider kutu bavanda sui bango moko basi bango bavanda sui baparole bango bavanda sui mais bino moko banyangalaka to oyo soit disant bafana bafioto boyebi eloko boyaka koluka na poto te kaka ofingaka bato bokeba na bino na Karine Karine aza ya nzambe Karine aza ya nzambe bana Israël bakatisaka la mer rouge bazalaka na soma bato te mais bakatisaka la mer rouge donc biso mpe toza bana Israël tozokatisa la mer rouge toza na somo na bino te biso toza na biso na mposa kofinga mobali na yo te mpona nini ozoluka tofinga mobali noko mama toza na mposa kofinga ye te toza na mposa kofinga yo te Myriam yo moto ozofingaka biso ozofingaka Karine ozofinga bana mama ozofinga bachinois na nini nana merci na yo toza na mposa kozongisa mabe te comme yo obombaka leader na biso pendant soki une année na ndako na yo y a pas de problème ya asomba lipa te asomba bombo te asomba mungba te asomba cube te asomba eloko te yo mpe oliaka na yo mpe na nsima na ye te y a pas de problème nzambe ye moko moto asala likolo moto akorépondre yo biso toza na eloko akoloba na yo te parce que yo ofungolaki porte okotiaki na ndako na yo y a pas de problème olobi na ye ti soit disant mama no azalaki apo alindi okendaki kotala mama no yo te y a pas de problème lelo obimisi oyo tu ezalaki na motema na yo mais lako ozalaki bien na ye yo moto ozalaki kotinda ye sala bo parce que yo moto ozalaki kotinda ye afinga balider parce que comme yo ozwaki déjà courage na yo ya kofilme ye afinga mwasi ya lider moko seki yo moto obandaki kotinda ye afinga balider mais biso toza na mposa kozongisa koloba no mabe te loba Myriam loba yo otikala kolia 25 ya Karine te
loba otikali koyeba na sima Karine te loba mabele oyo niataka eza o nzamba kela te nzambe moto akozongisa yo réponse nzambe moto akozongisa yo réponse y a pas de problème nzamba pambola yo na otu yo zoloba mabe pona Karine même si Karine asalini Karine azake poli mais nzamba pambola yo continue ko finga ka continue ko loba ko otu eza na motema na yo ya ko tikala ko zongisa yo réponse te Myriam Karine akotikala koleka te afinga yo akosala ngo te nzambe moto akorépondre yo mama oyo bofingaka mikolo tu mama oyo bino botyolaka mikolo tu mama Charlotte aza mama moko bonjour Bachina bonjour Banamon bonjour Karine ma belle bonjour les bisous à trop bonjour mon frère Nicolas Mokondi la chaîne qui dérange actuellement donc ça sale. Je veux passer un petit message par rapport à Myriam en fait. Par rapport à Myriam. Myriam, même si le lot Karine a Zambabé, même si le lot Karine a impoli, mais il profité de ma Karine. Tu as profité derrière Karine Myriam. Tous à la un grand invité. Même si de l'eau banjou nous confie la Karine, ton comme tu pourquoi. Karine est que l'on la Karine té. Karine est que l'on la Karine té. Et tu comprends? Oso fin sa mobile no. Tous en a pour ça qu'on fin à mobile no té. Tous en a pour ça qu'on fout la haute mais tous en lever la yo. Qu'on lever la yo et ça qu'on fout la haute. Karine a ça fout la yo. Senga merci na Karine dans sa bimi sa yo na YouTube bimi sa na miso bat. Bisi ko osala ki akubombana. Yo lingo lo balelo yo tikala kolia même 1 euro à Karine te na sima Karine te tikala kolia ngote. Mais pourquoi bino ba congolais bo bossa na kambango? Yo zo lo ba Karine a finga rabato. Moi j'ai vu émission tu l'as appelé depuis au Bengiti au Kati. C'est juste moi insulté au bandu ko finga bato bandu ko finga ba bêtise. Soit disons Karine mutaza impoli. Karine muta finga ka. Mais yo pour fingi poani. Fallait yo pour le makambo o ezana nzela o moto yo zo lo makambo. Mais yo appel na yo au côté appel na yo cho aussi so banaki ko finga. Ozo finga ma fingi ba bato o yo fingi na sabilamba wana ba ezap mi bala bato bazap ba responsable. Yo mobile na yo o aza china te wana. O azo mona ba émission o yo zo sala ozo finga ka bato azo le mana ko pesa yo éducation azo le mana ko pekisa yo. Aza mobile te parce que vraiment mobile azala kana place na ki mobile comme bino mibale a poto mbasi a poto mo bolesa ka mibale bino mo bozala na pouvoir sur mobile le bo chi libanda yo kenda ka poto kenana ndako te Myriam okenda poto kenana mukanda na avion te Myriam okenda ko zwa ngo kuna na ko zwa na mama na o asala ke mission choko la tanzoto susi bana mutuchi likolo choko na choko mama mukolo bongo na sima Karine ozo ka soento a mama Karine oza mama Karine boyo ka soni ko bino bazairo boyo ka soente kwani donc YouTube comme ya bino bazo kumisa ka bino bazo kumisa bino to boyo ka soni quand même. Pour ça il a qui bosse la bino qui bosse responsable na pas na bino pour bazo mona ba émission bozo salaka c'est que boza djinte Karine a kosa la 100 000 émissions na journée Karine azana mwana to oyo peut-être akoyoka soma mwana na ye mais yo soit des autres moi c'est libalo sana bana ozo lo bati Karine abimisa mwana nzambe mutapesa ka bana yo ko lo bango na lo bakala bino ngo ezala yo ezala manike bozana liloba moko to na nzota Karine oyo koko simba parce que bino boza banzambe te moto azala liloba kote oyo na Karine koko simba eza mama na ye eza bino te Myriam zana soni ozala kina kata garde linge ba bimisi yo Karine a foulé le fille mususu bazanga gaz na nzoto. Tuzana posa o finga mobile note Myriam, tuzana posa o finga mobile note te mama, tuzana posa o finga mobile kanga munoko na yo. Kanga munoko na yo ponga na za chinois o basala ka ba jeune na za chinois ya kaka. Apa na mwana poto te ya. To yebi makambo le kana kana poto. Soki motabwa kingunda na mundela ko jonkse na avion te toke na ba répondre ete. Pourquoi yo sa zoba olingo misutisa olingo la sabata kin parce que yo vana na poto olingo kosa bango tala Myriam
oyi poto pe moto yamba yo yaka nina mokanda o yaka nina ndako bato pe moto yamba yo ozwa mokanda pe oboche pe ozwa mokanda to yebi makambo oyo elekanaka na bamboka oyo pourquoi oza zoba na niveau oyo kaka na fulu yo mama kaka na pesa yo kombo na bango afula yo so disons leader oyo soloba wana vraiment héritier pourquoi pas héritier ye moko azosalaka badélire o bino bokoma okufulela na bino na nsima balider bino bokoma na bino kokufelaka na nsima balider bamikala balider oyo mpoka so balider bakende na bino wapi bakokende na bino bazomaka bino bandako bapesaka bino bachèque chaque fin de mois mikala balider oyo boyokaka so nde poani balider kutu bavanda sui bango moko basi bango bavanda sui baparole bango bavanda sui me bino moko banyangalaka to oyo soit disant bafana bafioto boyebi eloko boyaka koluka na poto te kaka ofingaka bato bokeba na bino na Karine aza ya nzambe bana Israël bakatisaka la mer rouge bazalaka na soma bato te me bakatisaka la mer rouge donc biso mpe toza bana Israël tozokatisa la mer rouge toza na soma na bino te biso toza na biso na mposa kofinga mobali na yo te mpona nini ozoluka tofinga mobali noko mama toza na mposa kofinga ye te toza na mposa kofinga yo te Miriam yo moto ozofingaka biso ozofingaka Karine ozofinga bana mama ozofinga bachinois na nini nana merci na yo toza na mposa kozongisa mabe te comme yo bombaka leader na biso pendant soki une année na ndako na yo y a pas de problème ya asomba lipa te asomba bombo te asomba mungba te asomba cube te asomba eloko te yo pe oliaka na yo pe na nsima na ye te y a pas de problème nzambe ye moko moto asala likolo moto akorépondre yo biso toza na eloko akoloba na yo te parce que yo ofongolaki porte okotiaki na ndako na yo y a pas de problème olobi na ye ti soit disant mama no azalaki apo anini okendaki kota mama no te y a pas de problème lelo obimisi oyo ezalaki na motema na yo mais lelo ozalaki bien na ye yo moto ozalaki kotinda ye sala bo parce que yo moto ozalaki kotinda ye afinga balider parce que comme yo ozalaki déjà courage na yo ya kofilme ye afinga mwasi ya lider moko seki yo moto bandaki kotinda ye afinga balider mais biso toza na mposa kozongisa koloba no mabe te loba Miriam loba yo otikala kolia 25 ya Karine te loba otikali koyeba na nsima Karine te loba mabele oyo niataka eza oyo nzambe akela te nzambe moto akozongisa yo réponse y a pas de problème nzambe apambola yo na otu yo ozoloba mabe mpona Karine même si Karine asalini Karine azalaki impoli mais nzambe apambola yo continue kofingaka ye continue kolobaka otu eza na motema na yo ya kotikala kozongisa yo réponse te Miriam Karine akotikala koleka te afinga yo akosala ngo te nzambe moto akorépondre yo mama oyo bofingaka mikolo tu mama oyo bino botolaka mikolo tu mama Charlotte aza mama moko. La Fondation Musakai bamemeli biso baproduit oyo eye kosilisa probleme nyonso ya loposo ndeko mwasi ndeko mobali yoka sango ya savon magique crème magique esalami na base ya dongo sans hydroquinone oza na nduta bouton to pe tache na nzoto na une semaine ya pamba poso na yo ya nzoto ekomi lokola ya bebe otuni ngai soki okozwa yango wapi welisa benga na numero oyo 085 140 10 30 na suka to pe oleki na veni Kimvula numero 44 arebaka yau na komini ya Bandalungwa. Savon magique, crème magique, esalami na base ya dongo sans hydroquinone. Poso na yo ya nzoto ezonga kaka lokola nzambe akelaki yango.